yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso na nzila ya internet pona mbala yoko lisusu émission baindo bola mukato meseni koloba ekoyaka o mabota mabino na ntina se yoko koluka kotongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa ntango moindo azeko tambola na kosanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuvatuma ya tombola na mokuse tolobi moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita talantina ne songia nzila mfumu kusukia munzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 ponini te bangunza kati na religion africaine tolobi vutuka mfumu kimbangu kozongisa lisusu moindo na esika bungela talantina manaka mabiso mabiange mibongo baindo bolamuka tokolikia lelo mokolo na mokolo kolala basanza bambula pe mikolo 97 ans uta fumu kimbangu asalaka bongo losambo na mbanza nsanda epai kanyatika bandaka tope bilaka mokolo to ndelo ye bisolo poso moindo esengeli kolanda tala ntina ya masolo na biso mamokolo mwa lelo awa na mongo Congo siège social ya religion africaine tokolikia moke tokolanda interview ya nesongia nzila fumu kusukia muzala mpanda na ngola na kokoma na bango tokotuna bango mituna ebandeli basangena kibongo mokolo ya 99 uta mwa ntango ekomi le 10 septembre biyano biso tobombi tokosenga na nzila ya bilili nesongia nzila nde bapesa biyano mpo nini te tokoluka bangunza moko iye bauti na bisika toze na bangunza bauti na eteni ya mfwa tope Congo Brazzaville toze na bangunza bauti na eteni ya Congo Angola toze na bangunza bauti bongo eteni ya este toze na bangunza bauti bongo na Rwanda tokolike kosala kabino motema sopiso soko totangi Rwanda bangunza bauti na eteni ya Rwanda bayeyi kosepela mokolo molelo mpo nini te na kati ya mongo Congo lelo bato église de Refeuille bandeko ye ya katolike otolobaka bakristianize mpo nini te baislamize nsima ya komona ete fumu kimbangu ya baindo banso lelo tendance ezete oze kristianize okomaka yango obotamaka yango te moindo na christianisme existaka te oze islamize okomaki kokoma obotama yango te mpo moindo na islam existaka te banso lelo tosangeni mpo ya kosala losambo ya 10 septembre 1921 yeba kolimbola kokanisa lisusu bilaka ya fumu kimbangu tolobaki mbangudi fika ya sweka tokolikia soko toze kobeta nkota yoko na bandeko bazene teni ya matalatala tokenda sika totala ekomeli tobokomi ya nesongia nzila fumu kusukia muzala mpanda na ngola lolenge kani bayambe mibongo na bangunza ya religion africaine bongo tokozonga mpo ya kopusa lisusu manaka tola mbote ni songi nzila mbote mingi bandeko bapanzi sango matondo tomoni lisusu lelo mokolo ya 10 septembre bangunza basangani lisusu mpona mbala yoko lisusu na siège social ya religion africaine toyebi te soko tokoki kozwa baimpression na bino par rapport ya mokolo matondo mingi bangunza esengeli basangana kopamba te mokolo mwa lelo bazali bongo kokundola eleki bongo mibu tukulikwa na samba kuta wana na mboka sanda kimbangu apesaki ndaka asalaki ndaka ya mayema koya basengeli kosalema bayindo basengeli koyeba na bongo lelo bangunza na bokungelaka mokolo bongo bamonaki basengeli basala kosala na bongo bisengo na biso ezali mokolo bongo bakokisa makolo nesongatila me tokoki ko retenir nini bokolo liboso date ezalaki
10 septembre ezali mokolo oyo mokimbangu na Banzasanga atiaki nganga mpona biso bayini yango wana tokofungola mingi mokolo ya nganga oyo wana ezalaka mokolo bosangana mpo bosala misala osanganaka tosalaki misala toli mokolo moko na mobu moko nsima nango tokozonga na mobu tokokama libwana tuku mibale na moko oyo nkolo mosala oyo tozali kokundela Ndela bongo totiki esika na bangunza esika na basejeka bakandidanse alelo ya Nelson Nyanzila ekotisi biso na sikisiki ya manaka na biso telema mwana Kongo moko mibale telema mwana Kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi pona konsomi kongola elongi ekuma makala pona yango tokamata lolenge malamu na kina akanguya nangosala
kotelema mpo ete bakoka kotia loyembo na ntina ya lokumu ya mvuluzi kimbangu ekokamwisa bino te tolobaka na lisanga ya futuka vana pambukila kati na religion africaine bato bayaka nde mosala bozali komona wana bangunza batelemi balingi bakembela balingi balakisa esengo na bango na mvuluzi kimbangu mokolo ya lelo ndenge tolobaki oyo ebandeleze mokolo kwa mikolo nyonso te mbula na mbula mokolo na mokolo sanza na sanza elali mikolo mike 97 ans tolobaki mpo ya bososoli ya bandeko epai kani fumu kimbangu asalaka losambo na mbanza nsanda nde epai kani mokolo ya lelo biso esika tozali kolanda bongo matambe ya mfumu kimbangu tokokoka mpe lisusu kokita na se na ntina ya kosala losambo tala sika bangunza bazali kozwa bongo loyembo balingi bakomisa lisusu mfumu kimbangu na baloyembo totiki esika na bilili tolanda na ino loyembo ye bangunza balingi bakembela mpona lokumu mpe monene ya mfumu kimbangu wana epaikani bozali koyoka loyembo ezelilaka na kati ya loyembo ye bangunza bazali koyemba ezelo yembo eyembamaka tobilaka elakaka fumu kimbangu mayele ya mokili oyo ya loposo pembe makosila epaikani mayele ya bangunza ngunza nde akoyangela mokili ngunza nde akolobela mokili mayele ye bato bakei kozwa na mikanda mikosila mikokoma pa wana bilaka ya fumu kimbangu tala loyembo ye bangunza bazali koyemba suka sezi suka ngunza kalosei ngeta wana bozali koloka loyembo na kimia bangunza ya religion africaine bazali kozongisa matondo bazali korapele bazali kozonga lisusu na maye fumu kimbangu alobaka bilaka ezali kaka te na 4e président lelo botelemisi lisakoli lelo botelemisi mosala ya mfumu kimbangu kaka be na bilaka ya 4e président alakaka makambo mike alobaka mayele ya mokili oyo ekosila alobaka esika bokosukela nde esika mosala ye kozwa ntina alobaka mokolo moyindo akomiyeba akosala bengunduka ye kokamwisa mokili fumu kimbangu alobaka ntango moyindo akomiyeba moyindo akokoma mondele mondele akokoma moyindo fumu kimbangu alakaka président ya yambo président ya mibale ya misato ekani ya mine fumu kimbangu alakaka wana bangunza batie oyembo ya mibale biso bangunza mpe ntango ye tozali kokamba tolala esika moko tolamuka esika moko bongunza ndako yangela mokili mwana ngunza ndako yangela mokili tobalela esika yoko oya makanisi molinga esika oze yeba ete eleko ye eleko ya bangunza ekeke ya mine to 4e génération fumu kimbangu alakaki akosala na bilenge yango boze komona bangunza nyonso bauti bipai na bipai baze bongo babilenge omonaki bongo na 28 bangunza bauti mswa bauti angola bauti mbonga bauti matadi tona mokuse moshindo ya congo central pe bongo este bango nyonso bilenge mpo ya kokomisa bongo bilaka ya ekeke ya nini wana loyembo eze kosenga biso nyonso na festa ntango ngunza akoyangela bongo mokili ngeta wana loyembo ya bangunza loyembo ya bangunza eze koningisa awa na mbongo kongo siège social ya religion africaine alobi ntango ekoki sikoyo nakende komitika ntango mpo bakanga ngai ekoti nde nakokanga nga nzoto na nga bakonyokola yango makasi mpenza bozoyoka
bakonyokola nzoto na ngai makasi po bapekisa maye oyo na ye koteya bino. Bakonyokola nzoto kasi bakolonga molimo te. Bakonyokola nzoto kasi bakolonga molimo te. Soki totelemeli na esika wana, convocation kaka ya la police na susiat soki eyeli yo ozalaka nanu ndenge nini mal à l'aise. Siko ye oyo azoyebisa bato ye moko te ndenge naza boye tala te nzoto na nga bakonyokola yango mabe nandimi andimi mpo na bino baye ekozwa ntango molai nzoto ekonyokwama kasi bakolonga molimo na ngai te. to mondele akosala maso po azipama ye toye na mango. Nsima ya konyokwama na ngai bongo tokokoma na ntango ya babonsomi ya Afrika. Badirige ya yambo bakosalela na bango kaka bendele, bakoteka lisusu mokili ya bayinde mpe ya mindele. Bana ebele ya bayindo bakokima mabele ya bayindo mpona kokende na mikili ya poto. Basusu bakozongela na basanduku. Bosala makasi mpona batango yango boteya bana na bino minoko na bino. Boteya bana na bino minoko na bino po ete na batango yango wana tokotinda motangisi mpo aya kotangisa lisusu bayini. Tokozala mpe na buku na biso lokola ndenge bango baza na buku na bango ya lokumu, biso mpe tokozala na buku na biso ya lokumu to buku esante. Nsima ya bamikakatano nyonso, nsima ya mote kote ya bato banso, nde bongo mokonzi ya nguya akoya. Na ntango na ye ekozala somo. Popamba te akoya na bokonzi nyonso misato, na bonsomi nyonso misato. Tango na ye ekozala matata. Boyeba ete mondele akokoma moyindo, moyindo akokoma mondele. Bokoma kotanga buku na bango wana Bible. Poko yeba maye mingi mabomba mikuna o bayebisaki bino. Po moyibi esengeli okanga ye kaka neloko oyo ye ayiba. Balongo te nde nsima nango asilisi kolandela mikakatano nyonso ye amonaki to bango bamonaki liboso na bango boye, nde bamilengelaki mpona kosala losambo. Losambo oyo ekozala na biso kobanda le 10 septembre wana bango bazosala losambo wana te kino likokisi ya bilaka oyo kumuki mbangu batiaki. Balongo nke tozala nanu na mbanza nsanda
le 10 septembre biso nyonso lokwa tozali soki toza na mbanza nsanda le 10 septembre Mukimbangu abandi koloba yo koza pembeni ayebisi yo ete nzoto oyo bakonyokola yango makasi elingi ekota na minyoko yo oza pembeni soki ozalaki wana olingaki kondima to koboya Kumukimbangu alobi mundele akokoma mwindo mwindo akokoma mundele alobi te bapapa diangenda bakokoma mindele na alobi bayindo ya mokili mobimba mpona kati ya masakoli na ye alobi na ye kobikisa milimo nyonso ya Kongo mpe ya bayindo nyonso balongo ke soki yo ozalaki na mbanza nsanda Kumukimbangu azoloba bongo oza na elikya to olongoli elikya na etumba Kumukimbangu alobi ngai siko nake kokangama balingi babanda konyokola ngai bando soki tozongi lisusu lelo na mbanza nsanda kolandela masakoli ya Kumukimbangu oyo bango basalaki baye kobakisa ya 1944 Kumukimbangu alaki balongo ke alakaki mpona bakonzi ya mboka oyo ya Kongo o masakoli eza mibale oyo wana alobi bakonzi na ebandeli bakoteka lisusu mabele mpe ya mindele bongo nsima nango nde asali mpona Kongo na ntango ya mokonzi ya mine bokomona maye na ntango na ye mowumbu akozala te na ntango na ye tokozonga na bokoko na ntango na ye akozwa misolo ya ebele balongo nke soki totali première occasion ya misolo wana euti korate 2009 na 2007 parce que pardon bamindele elingaki esenga badedommagement vous êtes d'accord erate wana maintenant esili te po 4e président aza nano ake te mundele auti Berlin aye kosenga pardon na nkambo ye azoreprésente badirigeant européen te parce que il fallait badirigeant européen bayame azoreprésente Europe ntango ayaki alors na nkamba mayema lekaki bakoko ya papa ya Kumukimbangu bazalaki biso tozalaki distance malunga mwana magabu ka mwana donc soki ekoki nde ekokisami soki eza ndambu ekokisami te bongo donc lokola mundele wana yokaki te mongongo ya eteni ya molimo Kumukimbangu pardon wana mpe eza te réhabilitation Kumukimbangu ezali lisusu parmi barate kasi chance elle oyo eke kondima fausse réhabilitation eza kaka ndambu ya nkamba ndambu ya mokoto lokola bakotaki te réhabilitation pesalemi te et elle spirituelle lokola mpe azalaki associe te pardon eza te mais tozoriske kaka na barate bongo na période ya 4e président ake koprêter serment na 2011 na bokoko naki mundele bayindo barécupere situation wana te
sikoyo tozozela centenaire ya 2021. Mundele azopréféré président Kabila en tant que 4e président à Longwa. Hein? Pour ceux qui ont Longwa, pour nous calculer les salines, et pessi mon boulot. Mais pendant que wa, que wa de kalkon. Ya kimpavika, azama yele makasi koleka. Sikoyo, quand Mundele azosala ba menace, bayindo baza ko appuyer Mundele wana. Le 8 Mundele abongisi carnage na Kinshasa, baboma bato butu ya le 8 kolamuka le 9. Koye azwe l'argument na ye. Kasi tata mokelo yalingaka biso mingi. Fumukimbangu oyo azali kotata mokeli epai na biso bayindo. Encore une fois amoni lisusu kaka kozoba bayindo ngambo ezali alati président Kabila alobi eshuese makambo monguna komboni kaka koyoka soni bimisa ndeko Shadar. Encore une fois Mundele a échoué. Si quoi azozelela biso selon hier le 23 décembre. Kasi biso tolobi boye aze. Le 23 décembre, ce qui m'a belé Afrique, c'est Mundele. Les notes le 10 septembre. Ce qui n'a pas le 10 septembre, à Kabaki Nzoto Naye. En 1921. Les noms ici sont au Kabanzoto. Et les hommes pour la récupération de yango wana ebalani lelo na bandeko na biso bakomeli biso mpona ndeko Shadar. Candidat dauphin, le chef de l'État. Biso na elle spirituelle, Tokoloba Bouye. Elonga ya président Kabila kobanda le 8, liboso ya Mundele, kobanda tango akota na bokonzi, ndenga longa ta bango kaka. Kokoba kaka kolonga bango. Nakotambemi ya mfumuki yango wana bandeko baza koapuye ndeko na biso Shadar, baza koapuye ye mpona victoire mpona elonga ya FCC Front Commun. Oui, ça me dit si il de basse. Tu veux la Congolais basse pour le Front Commun. Pour. Ok. Pour le Congolais, nous sommes. La Sangana. Hein? Alors, tu veux le Front Commun, nous la Seko Yasu. Bachaka.
Tebongo, bandeko na biso, ngope bache coalition. Ceux qui te sangani dans le front commun. Bonne victoire, Yana. Ah, victoire, le président Kabila, du Polo à Bamindele. Donc, président Kabila, l'homme à Bamindele. Yangwana Biso, tous les Babino de Sengonioso. Parce que teni oyo ya victoire ya ndeko Shadari tochango victoire ya président Kabila. Kokamba ke ye moko nanu ndeko Shadari na mokolo yango président présentaki ezalaki nanu pa monene ya victoire na piège mondela piège. Parce que na Congo bayebaki te bozalaki kidi baba mosusu mindele babongisaki nini po tolimbolela bino ya kotozonga susu nanu na kumukimbangu na bamindele mpona le 10 septembre mindele babongisaki mokolo yango batiaki deja bato na bango awa na Kisasa soki kaka président Kabila miprésente ma butu mobimba bakokoma bato somo awa na Kinshasa manaka na bango ndenge ezalaka comme ça na ntongo ntango tokolamuka bibembe partout nzoka président bakotika te baboma bato bongo ozolanda bakotinda sikoyo babatela bato bango bakoprefere ka présence kaka ya bajipe ya bajipe wana babandi makelele na mokili akabila bomi bato na Kisasa po bino bodécourage. Alors nous sommes le président Kabila bien initié, bien Fumukimbangu aussi à la Kayeta. Tala. Déjà mis yebisi la ki bango avant. Po bango ba kosaka oppression na bango. Ayebisa ki bango ko respecter constitution. Bongo. Élection et Kozana. Vous qui êtes motema. Vous piégez à dépiéger bien. Comment alors, ma calcul est comme à revoir. Ndenge moko calcul il y a le 23. Et bango balobi lobi trop. Biso tozondi na bango le 10 septembre siko bino penza mindele bobomaki onyokoli biso boteki bato kolukinga makabeli bino nzoto na ye lelo lisusu boye lisusu botala batrait po bosusu boye lisusu Kumukimbangu na mokolo yango ayokaki pasi ya ignorance ya bayindo mpe bakongole na ntango wana alobaki
alongokie mokolo yango na mbanza sanga umukimbangu nsima ya kosala masakoli nyonso bango basalaki na pasi na motema ya komona ete moyinda aza na koyinda nde asembolaki miso epai ya tata mokili abikela mokristo mpona kosenga epai ya tata mokili yango wana biso lelo ikumuki mbangu nde wana moko na moko tokozongela maloba mayebino kumuki mbangu bolobaka po ete elobaka bino eza na nguya mpe na bokasi mpe wana ekosala lisusu ete loposo pembe asosola mpe ayeba ete ntango ezali lisusu ntango ya konyokola nzoto na bino te ezali lisusu ntango ya konyokola bayokisaki na nzoto na bino mpe bazali koyokisa bongo na nzoto ya bayini nde bongo biso tozali bongo kozongela elobaka bino na nguya mpe na bokasi na bino mpe na nzela oyo bino bopesi biso kolobi ete banso tokobanda kozongela maye biso tokobanda koloba na nguya mpe na bokasi na bino tata mokeli ebandeli ya kozala na biso tosengi na bino bilima sambo bayeba kovandaka na bokonzi bwa tata ya nguya Inson tosengi na ebimeli ya moi mpe bisika moi akolalaka tosengi na monyele mpe na ngele tosengi na bino tata mokeli wa biso tosengi na bino tata moyangeli wa bato tosengi na bino bilima bya mabele mpe bya mopepe tosengi na bino bilima bikoyangelaka mai mpe moto libeli balakisa biso mabele na biso tokende totikela bango azonyokola biso kasi moto wana alobi yo moyindo yeba mikoleko ya yo kokoma lokola ye ya kokoma lokola yo elingi koloba yebi libombangi moko bongo siko tokotuna ye te tokopusa na pembeni te oyenge mika na biso toleli pasi mpona mbowumbu tozoluka bolamu kasi alobi yeba na mikoleko ya elingi koloba yebi maye makoya topesa ye confiance lata ye na mataron
Osi olata ye? Oza na ye? Na ndako na yo bakutaka ye? Soki baye azalaka. Olingi nakeli te bayino. Soki oke na Bible, Yesu akoyanola atindamaki kaka mpona bana ya kasi soki oyepa ya Mfumukimbangu alobi mundele akokoma moyindo, moyindo akokoma elingi koloba yo moyindo okokoma mutu ya ti okokona nini otingama ta simbo na loboko botambolaka na ye. Po Yesu ndi bozoswana mundele alingi amonela yo, mundele alingi asakanela yo. Onataki yo na tolo beta Mfumukimbangu bino bolobaka nini ya yebiso kokanga te nayebeli bango na bombaki yango nayebisaki bino boye ata basali ata balobeka na mafongo bino boye makalela lengo bolongonge tolongola kozoba osiko tokoti na ntango yango oyebi olembisa nano osiko tobandi na bakorale nyonso bakoyembao na miziki ekobeka nyonso bakosenga biso boyebi esengo nini esika nini esengo ezali boyoka kaka mpona Mfumukimbangu kaka me boyoka esengo yango bino bato bobanga bino te me bo bazoyoka na libanga po bino so bobangaka mele botondi awa te. Haleluya. Ya bokas. Makongo. Kose pa na biso, tobandaki tangu tobandaki tokosukisa tangu tokosukisa. Sikoyo, wela dana. Palongo te, on continue biso à lobby, Congolais aza n'importe quel peuple te. Biso tozali ba descendant ya Mfumuki. Oya yaya, na mbuta, na muzee, okuwana bayoki batomboki. Nini ozoloba? Bapandi makita, carte jaune. Et Simbate. Carte bleue. Carte rouge. Oyebi, nayoka babwa kelinga ya penalty. Kweli kamba kokamwa. Mutu akobeta penalty azongi sima. Kota nenga betela kango. Koto eza boyeti. Ya zongi sima tenga miboye. Paro yango. Tango ye. Olongonde. Esibika. Libera, avec on a ekenda koeteke koto soki pe amour. Soki nini bamoka mutu bayebi. Alongo mpe on le 19, on le 20, toza na basomo na ngote. Awa kaka, toza kaka. Bato kutu bazopesa bango mwa ntango. Eza kaka mwa bandeko oyo. Oyo bazosangisa Yesu na Mfumukimbangu. Osino te, mais pilipili ya muke ekoswa ekomona alongote kolobelaka na nsima ndako te Mfumukimbangu aza ya nsima ndako te aza ya solo nani azomona te auto kwaka bajeton soki banini bakati esimbi ekosimbaka te ata basali nyonso yango wana le 10 septembre lelo na manaka bapaya biso tobeleli
topele masala musala na kati na biso ekobima biso tobanda lobaka nyonso bakosenga biso ekosala po ete mokibango bayalakaki ezomonana mpe ekomonana mpe ekokokisama eske na poto bazozika te bazozinga te ntala ekoti te wana kutu ebambeli nanu bamoni yango te matonde mingi tolobaka po toza na biso fiere na mokonzi na d'ailleurs inisa mwa moke nakomba nkumulimbangu ya namoninga moko ya koyoka osikeli wana nakomba nkumulimbangu matondo mingi biso ngutsa mabia na nguyo mokambi ya kimfoka tino na Congo meteni ya mboka Angola na précisément na Rwanda tozali bongo moko kati na religion africaine oyo basi ya boka na bongo na fumukusu mission ya nzila oyo bazali bongo mokonzi wa Marso nde bongo soki bomoni so présence na biso kati na mboka Kinshasa ezali bongo lulu oyo ezali koleka na kati lolenge oyo banso bazali bongo na kolanda to mpe bakolanda bilili oyo ezali na ntina ya kokanisa mpe kokundola bongo mona 7e anniversaire ya baprofesi mpe losambo ya Mbatasanda oyo Fumukimbangu bayebaki na kosala yango bakende komitika bakanga bango na loposo pembe bango na ntina ya mosa batelemaki oyo ya kobundela bongo lobiko na biso bayendo matondo kasi lelo bolobi 10 septembre boyei kokanisa mais lelo ndilo mokili etelemi bato parmi bangunza mosusu bakomi mpe lisusu konie elaka ya Fumukimbangu boze kobanga te lobi mpe lisusu banie losambo ya le 10 septembre mpo bangunza mosusu bakomi kowangana bilaka ya matondo mingi mpona biso ekokamwisa biso te soki bangunza wana lelo bakomi bongo na kowangana to pe na konie bongo bilaka ya Fumukimbangu pamba te ezali solo kotalisa ete bazali kotatola komba Fumukimbangu kasi bangi na Fumukimbangu te po bilaka oyo Fumukimbangu nde moto asalaki yango to atikaki yango bilaka ya Fumukimbangu tokolika ete lelo atala mindele bayebi yango mpe baza na yango alors soki bango lelo bakomi konie yango limboli kalomake baza kotatolama Fumukimbangu baye na Fumukimbangu te po soki ya solo baye na Fumukimbangu balingaki basosola mpe bayeba ete bilaka wana ezali solo ya Fumukimbangu mpe bilaka wana bango bakobunda po ete kodisama po eza bona ntina ya bonsomi mpe bolamu na biso baye mwa maloba na bangunza ye bamonani te mpe bazali kozwa kaka bokasi ya komonana te kosangana na ntango etumba esengi mpenza bangunza nyonso kosala matondo mingi na bandeko bangunza oyo lelo bamonani te eza na basusu bamonani te na mwa barejoindre electrique toloba bamosusu na ndenge te baza vraiment te longo na biso par rapport a mettre osala ya na basusu oyo ezaki bamosusu banda bamboka bazwami biteni oyo bazali na maya mosusu oyo ezaki baki na yango nde lelo bamonani te kasi na mibu eleki bamonanaki elongo na biso mpe bongo na mibu ekoya bakozala elongo na biso kasi na baoyo ti sikawa bazoya bongo te poko bakosangana na biso na mabongisi oyo na religion africaine mpona etumba lobiko ya bayindo na kolanda bongo matambe to misala Fumukimbangu nde tokosenga na bango na bisika biso bango bazwami balongola nano balolenge wana ya kimosulu balongola nano bongo balolendo to balolenge mosusu wana pamba te babandango mpe kala ti sikoyo ezosunga bango te mpe ezokomisa bango te na esika oyo bango bakandaka bongo na kokoma kasi baya biso banso tosangana elongo par rapport esika etumba ekomi tobunda po ete bilaka Fumukimbangu eza na suka na ekomisama nyonso mpona lobiko balisi
kasi ba oyo bakokoba na kotia bongo motu makasi na kosalela bongo ki konsulitoki lolendo bayeba ete elobi kokata likambo mpe elobi bakozala ngambo monene par rapport ya mabota na bango bandeko na bania na bango mpe na bayo bango bazalaki bongo na kotalisa ete mosangani oyo eza nde tinatina te bakoma na ngambo monene elobi na ntango koregrete epai ekomaka bongo totala matondo message moke ya bosukisi na bandeko ya eteni ya Luanda ye bayebi mpenza nkota ye bolombeli te matondo mingi para todos os irmãos angolanos, particularmente e geralmente todos os irmãos africanos. Somos a Mandela Apoio, o delegado-chefe espiritual do que invoca Tino na Congo, em Luanda, precisamente em Angola, porque estamos a trabalhar na parte nacional, que toda pessoa que é negro, africano, tem que saber, nós também temos a nossa religião, que é a religião africana, pelo caminho do Fumukimbang, que é o nosso Salvador. Então tem que descer na religião estrangeira, voltar ou regressar mesmo na própria religião africana, que é nossa, para nós, quer dizer, nós começar a revalorizar aquilo que é a nossa espiritualidade, a nossa cultura, a nossa identidade, para o nosso bem-estar e o nosso futuro da manhã para ficar bem. Então, para nós, todos os irmãos africanos que se encontram em toda parte do mundo, também tem que procurar onde é que se encontra a religião africana, pelo caminho do Fumukimbang, que é nosso Salvador, para entrar e combater junto para a nossa libertação e a nossa salvação do povo negro. Muito obrigado pela toda pessoa que nos acompanhara nesse interview. Muito obrigado. Chamo-me Lourenço Macano Isaac, esse é o nome que me deram no Franco. Em 2010, ou antes disso, 2008 e 2010, encontrei com meus irmãos do campo e voltei naquilo que é o pensamento ancestral negro africano. E mudei o nome de Lourenço Isaac para Papai Lunga Macano. Comecei a estudar a lei da criação. No período que eu fui estudando a lei da criação, em 2010, compreendi a mensagem e me tornei missionário como Kimbang. Desde então, tive sempre dificuldade e problema de perceber exatamente como é que esse mundo foi criado, como é que o Pai Criador criou este mundo e as raças que existem. E sempre me perguntava qual é o nosso papel, nós como negros em África. Comecei a estudar o pensamento negro-africano por intermédio de grandes homens que nós chamamos de heróis, de Porto Central Sidó, Lumumba, Kimbangu, Kimpavita e outros pessoas. Fui percebendo que, de facto, a África tem os seus enviados e tudo aquilo que nós fazíamos, né, que seguíamos ancestrais europeus, não tinha nada a ver conosco. É assim que entrei dentro de mim, me encontrei com os irmãos, vamos, comecei a estudar a lei da criação. Em 2010 saí missionário e desde então até hoje eu vivo apegado a essa mensagem, que é a mensagem da salvação da raça negra. Só que muita gente tem percebido com muita dificuldade esse termo salvação da raça negra. Porque muita gente pensa que nós somos independentes, que já estamos salvos ou já estamos libertos. Para aquilo que é a chamada neocolonização, que é a mudança ou a nova forma de colonizar, o povo negro não tem percebido isso ou está alienado mentalmente. O que é que isso é alienação? Nós, fisicamente, nos sentimos livres, mas espiritualmente ou mentalmente continuamos com os ideais europeus ou ocidentais. E no dia como hoje, né, eu não havia percebido exatamente o que o 10 de setembro significava, porque o período que se começou a instituir essa data, eu não me encontrava aqui em Angola, já havia saído, e quando voltei, falava-se muito sobre o 10 de dezembro, então houve aquela motivação por parte de mim, vir até hoje aqui em Mungu, Congo, perceber exatamente o que o 10 de dezembro, ou 10 de setembro, aliás, tem a ver com a raça negra. E hoje fui percebendo que o 10 de setembro é o dia em que o Fumukimbang, não é, fez uma oração em função daquilo que ele viu para os negros, do sofrimento que os negros tinham e a profetizar o que vinha depois da morte dele. Então é um dia bastante importante para a raça negra e todo negro tem que compreender mais ou menos essas datas todas que têm se passado, o trabalho do Vuvamo, o próprio trabalho que Nelson Gazila tem também para os negros. É preciso que eles percebam isso. Como não bastasse, nós lá na parte de Angola, temos feito um trabalho, independentemente de não ser um trabalho tão abrangente para todos os negros,
temos feito um trabalho significante, né, em espalhar essa mensagem para todos os irmãos. E eu e outros irmãos, e essa posição que veio, né, temos a certeza que quando voltarmos, estaremos já concentrados naquilo que é a própria missão do próprio Kimano. Porque são 97 anos, né, que se passou, que estamos a comemorar hoje, e percebemos aquilo que foram a própria pregação do líder espiritual do que vamos, vem complementar ou vem nos aumentar mais força para nós concluirmos com a nossa missão lá em Angola. Matondo mpona kosukisa un mot par rapport à la jeunesse africaine oyo lelo na bamboka yonso jeunesse eze perte na Angola, awa na République démocratique ya Congo, Congo Brazzaville, Mali, Cameroun, Côte d'Ivoire, partout. Et si comme moto moindo aze jeunesse eze sacrifiée, abandonnée. Moi liloba ya mokuse pour la jeunesse. Antes de vir para cá, para o Congo, eu entrei em contato com o representante do jovem lá em Angola. Nós conversamos, eu coloquei certos projetos. A questão da juventude em África é um vírus que foi sucedendo de geração a geração. O que nós somos hoje é fruto daquilo que nossos antepassados tiveram, é fruto daquilo que nossos pais tiveram. Os nossos pais não prepararam a juventude atual, os nossos líderes, muitos deles também negligenciaram a juventude, permitiram que essa juventude entrasse na bebedeira e na prostituição, e aí perdemos. Outro problema que nós tivemos é que nas próprias universidades, nas próprias escolas, a história que fomos ensinados ou que foram ensinadas é história ocidental e história oriental. E a juventude se perdeu nesse campo, né? Que não conhecia exatamente aquilo que é a história africana. Uma criança, quando lhe dá o nome de Cristiano Ronaldo, a tendência é querer ir para a Europa para perceber exatamente ou para conhecer Cristiano Ronaldo. Mas quando ele lhe dá o nome de Lumumba, ou Savimbi, ou outro nome, a tendência é querer estudar exatamente o pensamento do Lumumba e querer perceber o que o Lumumba fez ou o que Savimbi fez, por exemplo, no caso de Angola. E ela aí vai começar a nascer, ou vai começar a crescer, aliás, com aquilo que é o chamado nacionalismo. O que é o nacionalismo? Amor pela sua nação. O patriotismo, amor pela sua pátria. A juventude africana, no seu todo, não interessa que Estado é, Angola, Congo Democrático e outra, é uma geração perdida. E nós temos tido algumas dificuldades, não é, de levar essa mensagem à própria juventude, porque a juventude está alienada mentalmente. Ele pensa que aquilo que a Europa faz é melhor aqui em relação àquilo que o africano tem. Porque é um negro que está perdido, sem saber de onde vem, quem é ele e onde vai. E essa mensagem do Mamo vem exatamente para despertar todo africano, todo negro, jovem e qualquer idade que ele tenha, de se conhecer a si mesmo e tentar fazer alguma coisa para esse mesmo. E eu apelo aqui à juventude em geral que se voltem naquilo que é o pensamento negro africano, voltem naquilo que é a própria autenticidade negra africana. Porque nós não podemos, nesse momento, competir com a juventude oriental ou com a juventude europeia com o pensamento que eles nos trazeram. Nós devemos competir com a juventude europeia e a juventude asiática com o pensamento próprio africano, pensamento lumumista, pensamento do Kwame Nkrumah, pensamento de Samora Machel, pensamento de Modibo Keïta, pensamento de Tomás Sankara, pensamento da Mana Kimpavita, pensamento de Vita Kanga. Este é o pensamento que nós temos que tirar de África para a Europa, é o pensamento que nós temos que tirar daqui para a Ásia e competirmos, compartilharmos com os outros povos. Porque quando eu jovem estiver a falar do pensamento europeu a um europeu, penso eu que estaria a ser um pouco estúpido nesse pensamento. Porque quem tem que me ensinar o que é a Europa é o próprio europeu, é o ocidental. E eu tenho que ensinar ao europeu e ao asiático aquilo que é de África, o pensamento, a filosofia própria africana, aquilo que é a cultura própria africana, o que é que nós somos de verdade. Então, apelo aqui a toda a juventude de todos os cantos de África, não é? Que voltem naquilo que é o pensamento, que procurem os centros do Vuvam, que procurem outros centros que estão ensinando aquilo que é a própria negritude, aquilo que é o próprio africanismo, que eles começam a compreender isso, porque isto aqui é que vai dar a força para as futuras gerações. Os nossos líderes de qualquer parte do mundo andaram
naquilo que é o pensamento ocidental e não conseguiram instruir a juventude, não conseguiram preparar a juventude do amanhã. E penso nesse momento que cada jovem nesse momento, seja de onde ele for, da Costa do Marfim, Angola, Moçambique, que tome consciência daquilo que é o pensamento negro-africano, que tome consciência daquilo que é a África nos seus graus. Com isso vamos ajudar os nossos líderes, com isso vamos ajudar a África a crescer. E hoje existe uma instituição dentro do PAM que chama-se JADA, que é a União dos Jovens para o Desenvolvimento de África, a partir de Angola. Matondo mingi na kopesa ngai osala ngai ya koloba na mokolo lelo ya liboso ngai nde ngunza masamba nga nauti na bakongo na mboka ya Kimba oleki po Marshal nde okuti apepona 20 km nde okomi esika na ngai en tout cas nasepeli mingi mpona kotika mboka na ngai mpona koya awa na kati ya mboka ya Tino Nelson Mandela mpona kopesa lokumu ya ngunza ndenge na lelo tozwi nano molobeli na biso to noko na biso paseke ya liboso nano biso bangunza banda 2003 na banda mosala tonyukwami mpe todireke tokumaki biloko ya pamba tozwaki mpe molobeli te na nzela na biso ya mokimbango me lelo vraiment naza fier mpona tozwi vraiment molakisela biso Nelson Mandela ye nde moto azopesa biso privilege po ete biso bangunza mpe tokako vraiment komipumisa to kotombama mpe totombolama pikake wi biso nde lelo ezali mokolo teke o mokimbango ake mikaba lisusu jamais biso tobenga yango lelo nde mokimbango ase delivre mpe aye mpona kopesa biso makasi ke retour na ngai esi emonani lelo toye nde mpona kofete oyo mokimbango akangami te me mokimbango abimi na minyolo wana ye azalaki mpe biso baso bakuta mpe lelo nde toza na esengo lelo biso nyonso tolinge toza suki na monako te yango nde biso toyeli awa mpona kopesa na momu ya koza mokimbango na kati ya nzela biso nzela papa na biso yango wana tozobelela surtout ke biso na bakongo nazobelela na baninga na biso ya bakongo nazoyeba te ndenge nini bangunza ya bakongo basusu baza na kati ya mokili en tant que tozali na président provincial kuna fuki ya muntu asolo mais division surtout na kati ya mbanza matati division bamosusu bazoyeba te esika nini tozoki nzoka ndenge ngunza eza lisusu teke mpo tokendeka na biso kaka kobikisa ntango tozosambela moto maladi tuti toesili nango nzoka nde lere ekoki po tozwa mosolo na biso soit l'indépendance na biso l'indépendance spirituelle toluka yango sikoyo tozali deja na papa oyo atelemeli eloko wana mpe azoningisa mokili mpe tomoni yango ke wi ya solo ngunza vraiment tosi tozwi kosomba biso me bamosusu bazalaka na kati ya distrait ya kolala banzela ndenge na ndenge mpe kokanisa teke ilfo ngunza mpe azala libre nazosenga na bango wana nanu bayebi te swati na mboka mokili tozali awa na kitisama swati na bamboka ya pembeni pembeni baoyo bazose distraire nanu bazokanisa mokuzu nani nanu fo mokuzu azali papa ndenge fo mokimango adimaka na ekunda na ntan wana elingaki na bangunza oyo ya kala ndenge abimaki comme leader abimaki comme nsongi ya nzela esika nde wana vraiment bato bazoyeba teke awa nde susu mokimbango ya mibale babimi lisusu na ntango tozala naza na fiere baninga kotelema surtout baninga ya bakongo kotika kolanda badistraction lelo awa vraiment tozomona ke afrique nyonso eningani kuna na biso kaka yo kaka na kati etonga na yo ozoteyaka nzoka nde awa baninga na biso nyonso bazozonga na mikili ya poto baoyo bayebi deja ndenge elaka ya mokimbango ezali tous tosangani awa me bamosusu pourkui bazoyeba te
pourquoi bazoyeba te nazosenga na bango bolimbisi soit ini na bandoto soit ini na miso kaka boye batala esika nini tokoni mpe esika nini touti baya tosangana ntango biso tokozonga na bakongo c'est-à-dire que il faut toyebisa bango bakontinue baluka batika badivision ya pambala deja makambo na biso ekomosika deja ngunza alingi asepela na ye soki biso tozokatake ifosakamaka kaka ozokita wana eza retard ngunza balobaki ye nde moto akoyala ngunza akoyala parceke ngunza elingi oloba mokonzi ya mboka ngunza aza mokonzi ya mboka ki mokonzi ya mboka ngo kaka na dispensaire si mokonzi ya mboka ngo azala na makambo nyonso. C'est pour cela na remercier ndenge bomisi ngai parole vraiment nga nazosenga kaka Fungi Mbangu apeta mitema ya mutu nyonso oyo azoyeba nanu valeur ya ngunza te oyo azokatike ngunza azali mutu mosusu bango nde bato mosusu osomo ino nyonso na kati ya Afrique centrale biso te tozali bango bangunza alors tolanda matambe ya politiki kimbangu oyo eteki ngunza na biso ezwa lubu mpe osomo ino azala libere tosepela ndenge ye mokili mobimba asepela yango wana nde totondi bino botondi bino matondo mingi ndekosipelisa na kopesa biso maloba yango biso batozali koloba tozali ngunza miaka onekali ya kibuka ekibukisi na mbanza ya mbwa tokanisi oyo epesi biso mpena makasi ya koya lisusu na mabongisi to te milulu oyo ekofundoli lisusu na kota ya papa ya 80e anniversaire ya uta oyo Mbangu asalaka esi ya manatanda tokanisi bayindo mingi bayebi yango mpenza te yango biso lokola tozali bongo kolanda matambe ya Mbangu Mbangu na religion tuka ya Mbangu tokanisi nde na mbela ya nzila tozwaki makasi ya kokatisa na ntina ete bakolo koya lisusu mokunda elongo na bangunza nyonso ya Mbangu milulu oyo ya monene oyo esangisi bandeko nyonso bauti bipai na bipai na biso baetoki na ngambo ya mwa oye na ntina kokonza bongo soko eze na ino na bangunza mosusu to bandeko mosusu oyo bazali koesite oyo bazali kokoka te koboto bongo motema ya bolingo koya kosangana lisusu esika moko na eleko ye tokomi ya komonisa bongo bokasi ya Fungi Mbangu matondo mingi tokanisi oyo tozali bongo kosenga na bango lelo mpona tozali biso banso kokunda etumba tote kolanda matambe ya Fungi Mbangu tokanisi esengi na biso bangunza nyonso tokoka bongo kosangana po ete na moto nyonso azali bongo kobela bisika nyonso azali akokole na Fungi Mbangu tokanisi esengeli ayeba ete ezali bongo na profesi po ete mobikisi nyonso ntango akoyaka ayaka kokangola peuple na ye toke lokoso oyo ayelaka kasi mobikisi wana akoyaka pamba te akoyaka na message kanisi na baye nyonso bazali bongo kobelela Fungi Mbangu esengeli ete bakwa bongo koyeba kosalela message ya Fungi Mbangu nde na oyo tozali bongo kosenga na bango ete biso banso tokoka bongo kosangana bomoko po ete pesa makasi oyo tokotombola religion africaine nde tosengi kaka bomoko ekoka bongo kozala na bangunza nyonso epai biso matondo matondo mamingi ndeko journaliste muzura tuweni lungu eti tshati nene tshatuiji vukana na bangunza ba bansoni ba Afrique mukati la religion africaine maintenant ngunza balosa ku Congo kwa Brazzaville ntuki fumu ya kimvuka tambuta bachua babingi lwabele kundanda mu tele Congo studio 210 lunguchi muchi msasa twena mbashi kwa kwingi tukwenda ni muzolo ta bandombi kakatuba mu distraction kakota myome anonso ni Fungi Mbangu yaka yishi tulongisa 1921 ya mingi kata ndombi poka ba mundele poka ba ndombi tufo chikota muna zulina ta popularo nga tu effectivement ta kota mubuzambe ta kutuba
bametre bansi zetu mubunguti l'Afrique ya yikala moko mamundele lumbuti beto na kumanima manensonga nzila vitesa tutanwana muvutukari san toto mya Afrique kwe beto bandombi tabaka kimpwanza cha kimpeve tabaka kimpwanza cha musuni nga tumpe tadela kana na mazuma mansoni na race za zansoni za munzaza salatata nzambi. Donc ba Congolais ku Brazzaville talanda nensonga nzila na bangunza takota mukata religion africaine nga tutabaka indépendance spirituelle ya tunata kwa indépendance politique et takota kwa indépendance scientifique. Tika tubashikira musalabima bieto beto beniko katalata nungako tika tukotela mu indépendance jina ko kanata salako ndombi mu bakapu bote foka salabima bya bensoni bya kabana byonsatu mubunguti nature nzambi watu wanayo tufwechi starila buna bufwana kane nga tuta salabina bita salama zumakaka katubandi kwa ba consommateur metababa producteur et mu baba producteur fota kota mu bunzambi mubunguti muntu kama na baka bunzambi nzambi boka yirikanza muntu pe fwechi yirika bima le fwechi sa imiter nature et muntu musa imiter nature foka kota mu bunzambi comme katuta yirika daga chima ko ça veut dire que katabele china bunzambi ko et bunzambi mfumo kimbangu wa natabo mundele wa zaba nchaka kanga 3 mois après 30 ans ya boloko mais lumuchi mfumo kimbangu wekamoneka munjila nensonga nzila ta journaliste na kopesa biso maloba biso tozali ngunza balosa ya ndamba touti penza na mbanza na Congo mfua na Brazzaville tozali mokambi ya kimvuka ya mutamachua na Congo Sud biso nde tozali kokamba na kati ya religion africaine vutuka oyo ezali na bokamemi ya yemele nsonga nzila mkusu kia munzala panda na ngola bokambi ya bangunza nyonso. Donc toye awa otokulola 97e anniversaire muta fumukima mobikisi na biso ya baindo ayaki kosakola kopesa programme ya biso baindo mpe kopelela mokili ya molimo na bitumba oyo tozali na matono mingi na kanisi motuya ezali kitoko mingi mpona bilenge oyo bazolanda biso na kanisi balongwa na distraction pamba te biso tokelama na tata mokeli loposo moyindo e tata mokeli alingi biso pamba te atindala biso mfumu kimbangu koya aya kolongola biso na colonisation spirituelle oyo mondele akotisaki biso babosana te mondele ayebi programme na biso mpona 1917 Marie abima na Portugal na Fatima epai ya bilenge misato Jacinthe, Lucie na François bakende ko instruire ba dirigeants religieux batalisa na ba dirigeants politiques ete bayindo bientôt bakoyamba mobikisi libérateur na bango et mobikisi na biso abimaki 4 ans après wana tozalaki na 1917 Fumukimbangu atelemi le 6 avril 1921 mais mondele na 3 mois ya pamba akangi Fumukimbangu po aboyaki tokota na bonzambe ya biso elelo bayindo bakomi ko kanisa ete tata mokeli alingi biso te tozomona pasi kolandela bakoposo mosusu tata mokeli alingi biso atindalaki biso Mfumukimbangu po aya kokotisa biso na bonzambe tolongwa na distraction na mabina ya kozanga tina tokota na maye oyo Mfumukimbangu ayelaki biso oyo nensonga ya nzila lelo azali kosala continuité ya makambo yango toyoka etokota na kati ya likambo yango nde ekokuma biso na indépendance spirituelle yango nde ekomema biso na indépendance politique et baparametre mibale yango ekopesa biso bosomi ya misala tokosala tokotonga mboka na biso tokozala na kati ya paradis ndenge tozowela kokende poto kokende Chine kokende Dubai mpe bongo na bongo bango mpe bakotaki na bonzambe na bango kuna baarabe yango Dubai bato bakomi kowela bamindele bakota na maya bango bachinois bakota na ya bango biso esengeli tokota na mayo Mfumukimbangu ayelaki biso programme obimba mondele akokoma moyindo akokoma mondele yango nde toyeli esangisi biso lelo awa tokota na likanisi oyo Mfumukimbangu abimisaki tokokoma mondele na loge nini
ntango tokokota na maebo tata mokili atiaki na kati ya mokolo kimbangu tokososola biso nde lene ya l'humanité tokozongela position na biso ya Egypte oyo tokonzelaki mokili yango nde mondele akomi kolenga kokotisa distraction epai na bayindo bakota na masanga bakota na kindumba bakota na homosexualité tokota na négatif na bosatana pour tokota na botata mokili te yango nde la jeunesse bazala distraite balanda na ensongi ya nzela elongo na biso bangunza oyo toye kosala continuité ya mfumu kimbangu yango nde ekobikisa biso tozala na kimia na baboka na biso ya lelo sango nini mpe likambo nini tokoki koloba na balandi na biso oyo bazali bisika na bisika na République démocratique ya Congo mpe na bisika yonso na mokili oyo bazwi bongo libaku ya kolanda biso. Asante mengi ndugu yangu Ndombele na kupatia kauli. Leo ni siku takatifu juu wetu watu weusi. Juu leo ndio siku mkombozi wetu Mfalme Kimbangu alitoa mwili yake juu ya watu weusi tupate uhuru. Unaona imepita miaka 97 wapi alifanya sala ya kuomba na baba Mumbaji na kuomba na mizima babu zetu batuzunguruke juu adui iko natafuta tu atumalize, lakini yeye alilia kwa baba Mumbaji juu baba peke. Leo tuko nakumbuka inapita miaka 97 ya ile sala Mfalme Kimbangu alifanya. Nyuma ile sala Kumbanza Nsanda alisemaka hivi, gisi biko natumtafuta juu bamuue, yeye anajitoa, anatoa mwili yake juu afike fasi baba Mumbaji iko na baba Mumbaji atusamee, atusikie huruma na tuone njia huko. Leo tumetoka Goma, tumetoka mashariki ya Kongo juu tukuye na sie tuasiste mukilite special ya kukumbuka ile sala na kukumbuka ile siku juu mkombozi wetu alitoa mwili yake juu si watu weusi tupate wokovu leo munjia nisonga njia kwa mkozo jambo sana kwa choma na sai tuko na ita bandugu yetu yote ya mashariki ya Kongo, ukwe Munyarwanda, ukwe Munyarundi, ukwe Munyaganda, ukwe Kongomani, ukwe mtoto wa este ya Kivu, ya Nord, ya Sud, ya Manyema, ya Katanga, ya Kisangani, sisi wote tuchoke Mfalme Kimbangu ni mkombozi wetu. Alijitoa juu wetu sie batu weusi tupate uhuru. Usiseme ke Mfalme Kimbangu ni ya Bakongo juu ya China. Ni mtu mweusi, rangi njoo inatukutanisha sie wote, inatuunganisha sie wote. Ndio maana sie bandugu yangu ya Est, bandugu yangu wa Suzon Swahilifon, ukwe Kenya, ukwe Nairobi, ukwe fasi yote, njoo ke Mfalme Kimbangu ndio mkombozi wako. Hii sala alifanya leo ni sala ya mzuri sana juu maisha yetu. Kama leo tuko hivi juu alijitoa juu yetu sisi wote watu weusi. Ndio mimi naita bandugu yangu yote, ni Mungu ananifuata sai mjue ke Mfalme Kimbangu mkombozi wetu. Haiko mkombozi ya Bakongo na iko mkombozi ya sisi wote watu weusi. Fasi wote uko ukwe wapi kwa fasi gani ujueke kama uko mtu weusi Mfalme Kimbangu ndio mkombozi wako. Alijitoa leo sala yake aliweka sie bote ndani ya amani ya balongo, ndani ya amani ya batakatifu. Alilomba nguvu na uwezo ya baba Mumbaji ionekane juu ya wote watu wote. Kwa maana nipenda niongeze tunie bandugu yangu mjweke Mfalme Kimbangu ni mkombozi wetu watu wote. Sisi wote fasi yote tuko chini sema ya tunapacha ita saa yote ni Mfalme Kimbangu. Ngunza land keto soki bomoni biso awa touti na biteni ya Congo Central précisément na mboka boma na Congo soki to marqué présence awa mokolo mwa lelo mokolo mwa 10 septembre 2018 tobandi eza evenema monene soki totali malamu mokolo 10 septembre soki tozongi 1921 esali mbula na mbula sanza na sanza mokolo na mokolo 97 ans wuta ya biso mobikisi mosikoli mosakoli oyo ayaki po ete aya kokangola biso bayindo Fumu Kimbangu atelemaki na mbanza sanda po ete asakola lolenge ligne de conduite mpe baprogramme oyo biso bayindo tokolanda mpe apesa biso assurance na oyo tokoya kokokisa lobi yango wana mokolo mwa lelo ezali
événement monene eza milulu ya kafu yango wana toza sensibiliser biso bangunza ya Congo central toza ensemble na bangunza Matadi bangunza ya Mwanda bangunza ya Kimpese ya Mbanzangungu nde toye komarke présence pamba te eza mokolo ya tina makasi po Fumukimbangu amitalisaki po ete akende komitika mpona komipeseka bambeka me kotalisa biso ligne de conduite oyo tokolanda kotalisa biso lolenge oyo tokola testament kwa po toyeba te biso bayindo lobi nango nde mikolo tozokoma tokokoma mondele tokolakisa ndakisa mondele akokoma moyindo akokoma mondele donc ezali milulu moko kafu donc toye kokundula 97e année wuta Fumukimbangu asakolaki mpona lobiko na biso bayindo yango raison esali eke tozala sensibiliser en masse tokoma awa na siège ya religion africaine. Mais politique ezenini mpona kati tokamwi tomoni na bayi musulman na bayi ndenge tokolobaka bakristianise batendance yonso bato nyonso balati mpe vert noir te basusu balati molato ya pembe basusu balati molato ya motane mais sekele mpenza ezenini na maye tomoni na kati matondo mingi soki totali biso nyonso bayindo quelque soit batendance oyo eyaki kokotela biso me tozakaka moko Fumukimbangu ye wana nde mosangisi na biso eke soki totali malamu religion africaine econcerne moto nyonso mpe tomoni batendance nyonso basosoli ete esengeli toya kokutana lelo na mokolo ya ntina po ete tolakisa bomoko na biso ezali mokolo oyo ya nguya mokolo ya makasi donc ezali eponi moto te eponi kaka loposo moyindo kolandela ligne de conduite oyo ya lobiko na biso yango bomoni bandeko mosusu ya bareligion mosusu étrangère baye baislamize lokola mpe bakristianize mosusu baye pamba te basosoli ete lobiko na biso ezali kaka na ligne de conduite oyo Fumukimbangu ataelaki biso oyo mpe aprécise biso kolandela mpe bilaka na bango oyo balobaki ke na 4e génération ekotelema motangisi ya koya kotangisa bayindo po ete bayindo bayeba lolenge kani bakokokisa mai oyo bango babongisi donc ezali événement oyo concerne moto nyonso etali tendance moko te ya religion moko boye étrangère mais etali biso bayindo donc eza nde elakisi ke bososoli ekomi tellement généralisé yango wana tomoni bandeko ebele bakristianize baislamize mpe bandeko ebele ya baeglise de réveil batondi awa donc eza lokola bososoli nde ekomi généralisé voilà matondo esengo eza ya makasi oyo eza mokolo biso bangunza tozobetela yango tolo po ete tomoni mayo Fumukimbangu balobaka sans ke tosalela yango bokasi moko bosongolo ezokenda na komonisa yango wana epesaka biso ntango nyonso esengo makasi ya kosala lolendo na mokolo yango mpenza tokutanaka erapele mokili mobimbaki ntango tolobelaka sango ya Fumukimbangu eza po misala na ye emonanaka mpe ekobaka komona soki ezalaki maye moko songolo oyo toyebaki ke ekokokisama te to mpe ekokisamaka te me ntango soki tokosangana boye soki tozokoka kosangana eza po tolakisa na mokili mobimba ete mayo Fumukimbangu balobaka na biso na mbanza nsambe na mokolo ya zoni ya sanza ya libwa otoyoko kama libwa toko mibale na moko ekokisamaka mpe ezokoba kokokisama mpe ekokobaka kokokisama po ete biso nde bangunza bato toyebi bozindo ya mayango na nzela ya nyonso ya nzela matondo ngunza kasi soko bozali na message mosusu ya kopesa na bangunza esusu oyo babungisi bozindo ya sango ya Fumukimbangu mpe mpona prophétie ya 4e président baignore yonso ya ntina oyo Fumukimbangu aloba mpe ekokisama baboyi yango kaka mpe mpona prophétie ya 4e président matondo eza mpenza malamu mingi tolobela bandeko siri yango ntango tobetaka lisolo ya Fumukimbangu tokotika lomona ata esika moko te Fumukimbangu afinga moto to aloba na moto liloba moko ya mabe Fumukimbangu azalaki na bato ya misala mabe kasi ata mokolo moko te atikala koloba na bango liloba moko ya mabe boni biso baye toye kolanda nzela ya Fumukimbangu tobandela nanu yambo na kofingana entre biso na biso wana eza ezaleli ya Fumukimbangu te mingi ya maye tozomona lelo na bandeko bangunza eza bizaleli bie bautaki nango na kimu yesu mpe bizaleli bie bazokopia na kimu yesu bapaster bafinganaka entre bango na bango bandimanaka te bamemi mpe molimo wana
epai ya bangunza nani vrai ngunza nani faux ngunza mfumuki mbangu nde ayebi ba vrai ngunza mfumuki mbangu nde ayebi ba faux ngunza entre biso na biso topotana te tolukana te tosambana te nga na leki yo leki boye te mpona likambo ya 4e président nga na kosenga na bandeko bangunza bakota na chambre basenga na mfumuki mbangu po biso nyonso bangunza tose référé na mfumuki mbangu alimbolela bango malamu ntango mosusu kimosuni nde ezosala bango mfumuki mbangu alobaki likambo ya barépublique te ke première république deuxième république troisième république quatrième république bisika ta mosusu banza bazokosamela yango wana mfumuki mbangu alobaka likambo ya bakonzi premier président deuxième président troisième président mpe quatrième président bino bolobi président Kabila basusu balobi aza 4e président ce qui sur le plan mathématique spirituellement aza 4e président te po azosilisa mandat ya tata na ye Mzee Kabila batondo mingi tozoyika na histoire ya mfumuki mbangu abalaki ndenge wa mwini oyo azalaki mwasi ya ndeko na ye ya tatando petolo mpata noko na ye président Kabila bolobi azosilisa mandat ya tata na ye soki totangi mfumuki mbangu oyo ahéritaki mwasi ya moto to mpe ya ndeko na ye tokoloba nini seke ndenge wa mwini tokotanga ye ndenge ya mfumuki mbangu te tokotanga ye ndenge ya tatando petolo mpata bongo ntina ya tata liangenda totaki solokele tata ya lungane kozala nini eza 3e république te nde tozolobela eza likambo misato soki bolobi tozaka na 3e république matondo tokondima mais tokotuna bino motuna 3e république yango ekambami na bakonzi boni moko mibale misato to mine to boni mfumuki mbangu alobeli makambo ya 3e république te 4e république te balobelaki likambo ya bakonzi donc base retrouve bakonzi yango nyonso mine la première république totala mfumuki mbangu alobaka nini mpona bayo nasengi na bandeko bangunza bozonga nanu koconsidere mfumuki mbangu alakisa bino malamu eza la personne ya président Kabila te autant mosu bino bokanisaka te todefendaka biso tozodefendre bilaka ya mfumuki mbangu na mokonzi ya mine ye wana soki ase retrouve mokonzi ya mine eza na libala moko te na kosilisa manda moko songolo to mpe kozwa manda moko songolo na moto moko songolo likambo ezali ya kozala mokonzi wa boni réalité oyo azaleli mokonzi wana ya mine biso tozotala oyo wana te tozotala nini mfumuki mbangu kati na bayi basosoli biso malamu tososoli yango malamu te mfumuki mbangu alobela si bakonzi mine président Kabila ye wana mokonzi wana ya mine matondo ngunza mpona kosukisa batikaka na makanisi to na mitu ya bato ngunza fo azala trop mystique soko tokoloba banzete bamikila ya bapunda za nzefo tina se aze koleka mili nde eze kobima na matoi toyebi te meleko oyo tomoni bangunza kodefile na micro ya baitobola moka bauti fois angola bangunza nyonso bilenge différence wana eze po nini est-ce que ebongwani to bakotisaka bato makambo malongo balitelema mfumuki mbangu toyekola bango epai ya monene kasi toyekola bango epai na bango moko mfumuki mbangu babotami na 1887 bakangami na 1921 azalaki na milenge makasi donc mfumuki mbangu asalaki mosalo na mopapa te azwaki mosalo na mopapa te abotamaki nango mpe asali yango na molili kino na bompaka na ye kino kozonga mokila molili basusu balobi tokopie mfumuki mbangu foto même ya mfumuki mbangu tomona eza foto bakangaki bango na bolo molato balataki eza molato basusu balobi ezalaki molato bazango betela flix tata mpadi na foto kaka oza nango na bazalaki na tata mpadi na tata pamba na tata mavunda ntango balataki molato wana mfumuki mbangu alataki banso wana mpe bazalaka kobeta flix na nkambo eza molato ya bolo
quelque part mundele soki alakisa biso photo wana ya mfumukimbangu na lolenge wana ezalaki mwa lolenge ntango mosu ya kolinga koyeba tokozwa mfumukimbangu te koma kolata maputa tokoma kotambola makolo ngulu mpo elongi ya mfumukimbangu elilingi ya mfumukimbangu tomonaka baza makolo te wana eza ya boloko kasi tokota nde kati po tosusu na malamu kati na bilaka ya mfumukimbangu balobaka mpo eleko ya mine akotelemisa bilenge mpona nini batata mpadi batata bamba baza bangunza oyo mfumukimbangu abie kaka lolenge mpe lelo nesuna nzela abieki bangunza tokomona nini na bileko wana bambuta mutu wana bazalaki bakoli banuni mosalomi kasi na bolenge na bango basali te to mpe bakomisa te bainfumukimbangu bapesaki bango kino banuni nde sika mfumukimbangu akolobaki génération ya bino bamikolo te kasi na kotelemisa na kosalela na bilenge oyo bana na bino bakoteya bino lisusu ekamusa bino te omona te na bileko oyo eleko oyo bamonisa baza ya bilenge ya koboyeba naye moko mfumukimbangu bandaka mosalo azalaki elenge matomonza kasi na bandeko bakotaka na mokili ya internet bazaye kondongwana kuna bandeko mosusu balobi le 9 ezali likanisi mfumukimbangu akutanaka nde na bango précisément bango nde bayaka nango mituro oyo mfumukimbangu bapekisi alobi bato basangana te na kombo nini bato baloba eloko te moto na moto abima kaka epai na ye atala moi eleki ndenge bino bangonza bosangani lelo mbeba te na mfumukimbangu nga nayebi mfumukimbangu malamu likambo wana soki balingi yango te bapesela yango nzela te ekokisama bakatoliki balobaki awa mbala oyo akobika te akokende basali nyonso basalaki mfumukimbangu adejoue yango mpo apeselaki yango nzela te soki bosangani oyo mfumukimbangu apesela yango nzela te mbele elingaki ezala pe te parce que mfumukimbangu bametrisaka mpe bakontrolaka mopepe mai mpe mabele ntango mosusu bakokaki konokisa mvula moko kobanda ntongo oyo empeshe mpe bandeko babima te mpo asepeli te na bosangani wana kasi nga na koloba boye na bandeko bazotambola na nkombo ya mfumukimbangu bazwaka mwa ntango mokie ya kokutana na mfumukimbangu bapesaki bango mayo bapesaki bamizongisa malamu kati na bango bakomona ete bakokisi te mission oyo mfumukimbangu apesaki bango po ntango bakomaki epai ya nensongi ya nzila bapesaki bango mpe lisusu mission moko songolo mais mpo na sentiment ya kimosuni bake kosala bake kosala e bacontredire ngai nalobi yango ete wuta bakoma na etamboleli wana mpo bango bakoma nango bamonanaka lisu na mfumukimbangu te bakobangisa biso te bakokosa biso te mpo oyo tozoloba eza bongo tokofingana te tokolobana kaka nde sembo soki bakutanaka na mfumukimbangu batalisa biso mpo na nini mokonzi ya mboka abimisaki dauphin mpe nalandaki bandeko basusu kutu balobaki ke passation de pouvoir moko ezosalema na ndenge ya kimia oyo ntango mosusu ezoyebana te moto mpo alobi bongo akutanaka na mfumukimbangu ngeta bakutanaka na mfumukimbangu bayebisa biso nani aza na bokonzi mpe azopesa yango na nani ntango passation de pouvoir esalemaka elobamaka te ke na bileko ezoya passation de pouvoir moko ekosalema te ezalaka esi esalami nde tokoya kotanga bilemo bapesa biso précision mfumukimbangu passation de pouvoir wana ezosalema nani aza na bokonzi azopesa na nani mfumukimbangu ntango alobaka likambo abombamaka te alobaka se moke nakoni songolo pakala po asala likambo boye nakoni pakala po asala likambo songolo bokutanaki na mfumukimbangu oyo wana alobaki na bino boloba na biso ke ezalaki moto boye na likambo boye na esika boye matondo bandeko balandi omoni esika kani tobengi mpenza suka ya masolo na biso mwa mokolo mwa lelo tolingaki na mwa lombango totila bino mayekani maleki mokolo mwa lelo awa na mongo Congo siège social ya religion Congo
masolo mabandaki masolo makobaki tala epaikani masolo mabiso mabendi suka lelo tolobi eze kosala esengo awa na ndako ya yambo ya Mfumukimbango tomoni ba religion yoso na baindo ye bakenda na ba religion importé baindeli na isika oya ko reconnaître lisusu Mfumukimbango lisiko ya loposo bangunza iye baze na ino musika bangunza iye na ino baze kozwa mosala tango mosusu ya kofingaka na ino nesongia nzila ya kolobaka na ino mabe ya nesongia nzila soko tokotuna bino motuna mosala tatakeli likolo na se apesaki bino yango wana tokoliki ate soko mosala tatakeli likolo na se apesaki bino eze tumba lobiko ya loposo moindo boya tosangena misapi ebele na loboko esanganaka po esala bongo bukasi bangunza bakeseni makambo makeseni tokosangela bongo mpo ya kokokisa bilaka ya Mfumukimbango lelo 10 septembre lelo epaikani tosangelaki na mongo kongo lelo epaikani touti lisusu kosala losambo oyo Mfumukimbango asalaka 97 ans passé okanisi nini yo ngunza elobeli yo nini moindo esika otwami ekanisi si yo nini pastor ekanisi si yo nini imam ya moindo maye maloba mina losambo ya Mfumukimbango maye matangemi lelo awa na mongo kongo mateya extrait ya mateya yeto tili bino ya nesongia tila lelo na mongo kongo esika yo otwami okanisi nini olobi nini Mfumukimbango epai na yo aze slogan Mfumukimbango epai na yo aze lokola nzembo ezangi signification to Mfumukimbango epai na yo aze moto ya ntina référence ya loposo moi tokolikia etangeze ngunga tozongisi matondo na bino bonso ye bolandaki biso totombeli lisusu boyei bolamu to bonyati malamu na mabele ya bankoko ya nengwa faranga ponini te papa faranga esika otikali kuna na mikili ya malili ponini te nengwa lusansu nengwa nanga pe nengwa mbofi tolobi kimia ya Mfumukimbango balongo pe bankoko ezala na bino